Video ya pasi pasi oyo bakuti ndeko mwana 18 ans na Belgique yango toyei kolakisa bino bandeko bopartage boyoka makambo oyo esalami mwana oyo batuti ye na train na Belgique yango tomemeli bino lisolo ya pasi mpe mawa bandeko na ngai na communauté congolais congolaise landa oyoka nini oyo ekomeli mwana 18 ans congolaise na biso alona nsima tolanda. Tobimeli bino tosolola lisolo ya ndeko na biso Rodre oyo boza komona train eza koleka awa. Leki na biso, mwana na biso, mwana ya 18 ans oyo basili kotuta ye na kati ya train wapi na Belgique. Bandeko na ngai, sango ya pasi pe mawa. Rodre oyo, Audrey, mwana mwasi oyo boza komona, mwana ya 18 ans alamukaka na tongo akenda classe na 6h50. Bandeko na ngai, sango ya pasi, sango ya mawa. Bonzenga mwasi kitoko, mwasi oyo congolais congolaise nyonso azalaka nzoto malamu. Ndeko na biso abeli te, me asili kotutama na train. Yango sango oyo tomemeli bino, e tomeya kopanza yango mokili mobimba bayeba ke ndeko na biso, mwana na biso ya mwasi ya 18 ans basili kotuta ye na train wapi na Belgique na mwa nini kaka mwa oyo. Bandeko na ngai, yango tobimi na lombangu. Lisolo eza nini, bandeko na ngai? Audrey, mwana mwasi oyo bomoni awa, akendaka na classe na poto. Bana balamukaka 6h50, abongami akende classe na ye. Ake classe, bama bake kayu. Audrey na biso azalaki na, azalaki na devoir na ye, examen ya kosala. Asali examen na ye, bandeko na ngai, asilisi mpe examen. Kozonga aza kozonga, bandeko, train na lombango. Toyebi te na poto ndenge ezalaka kaka, batiaka banani ya basignaux oyo elakisaka train eza rouge, vert, orange, oleki. Toyebi te soki nini ekomaki na ndeko na biso ya mwasi. Train na lombangu e train esili kotuta mwana mwasi e mwana mwasi asili kotika biso. Bandeko, mama to libota mobimba inconsolable kobungisa mwana mokolo boye, sans maladie, accident ya pamba, e mwana abungisami. Bandeko, epesi pasi, epesi mawa. Yango na kati ya Réalité Télévision, lokola tolobaka toujours, bandeko, kolala kolamuka eza habitude te. Mobateli ya pema mpe oyo osungi na biso eza Nzambe. Yango toye koloba, ndeko, tomilengela. Eza te ke so nabelaki malaria to maladie oyo ezoboma bato to sida te. Liwa eza na bafaçon ebele. Mwana mwasi oyo, jeune fille oyo azali na bonzenga, me batuti ye na train. Epesi mpasi, epesi mawa. Sango oyo tokogarde yango te, eza kocircule na baréseaux sociaux. Yango tozwi mpe tomeya kolobela baoyo balandaka biso na kati ya radio télévision, bazala au courant ya komona mwana mwasi bonzenga oyo asili kozwa likama. Eza ya kobukana te, me akufi. Train ezwi ye, ebomi ye. Bandeko na ngai, eyebaka train ndenge ezalaka na lombangu wana. Train oyo ezala lombangu moya na frein makasi ya te. Alo, bandeko na ngai, toyebi te nini epousse ndeko na biso na kati ya Belgique, esika mundele azali, basignaux ezali, bacaméra oyo eza surveillance ezalaki wana, emeki kolakisa nyonso esepasaki. Yango bato bazali kos'étonner. J'espère na ebandela video omonaki bandeko mibale, mibali baza kolakisa place wana na kati ya gare wana, mpo akomaki déjà epa na ye to presque na arrêt na ye oyo esika akitaka, esika akendaka, alekaka chaque jour. Mwana akola na poto, mais nini oyo epasse? Yango epesi mpasi, epesi mawa. Communauté congolais congolaise, par Nzambe na mokili moto mosusu aza te. Diable aza kokota, aza kosemer, aza kotroubler e nyonso oyo Nzambe aza kosala. Me biso atanke bana Nzambe, basigne oyo toza komona, esengeli motu na motu esika azali abelela Nzambe na ye e Nzambe aprotéger, parce que bana na biso babima na bandako, toyebaka te bakendaka na classe, bakende epa baninga na bango. Nzela mobimba ifo ezala protégé. Yango mama, papa, lero olamuki na ntongo, kanga losambo, yebisa mwana nzela malamu eza ya losambo. Mwana ifo asambela, mwana ifo akimela epa le roi des rois, mwana ifo ase protéger nzoto na ye mpe journée mobimba. Ndeko na biso ya mwasi asili kotika biso. Toye mbangu koya kopesa bino banouvelle oyo e toza na kosa. Bandeko, bopartage. Yo moto oyo olandaka biso, biso toza awa mpo na kopartage baoyo ekomelaka bandeko na biso, baoyo esalaka mpasi na mitema. Bandeko, toyoki message e gouvernement belge e bazwi matanga to oyo funéraille bomba ya mwana mwasi e bakozwa yango e mpe babongisami ke bakopesa mama, bakodedommage mama e bambongo ebele. Nayebi te soki mbongo ekoremplace mwana, me mwana asili kokufa. Yango tobimeli, botala bino moko bonzenga mwasi boye, moto oyo alingi arepresente mama na ye na façon ebele, moto oyo alingi asala makambo ebele mpo na libota na ye, e bazwi ye. Mais gouvernement asengi akozwa akozwa matanga en charge mpe akoki kodedommerge ko ekopesa mama mosolo ebele mpona oyo esalami, parce que ezali train eza ya leta. Yango ezali ndenge wana. Peuple congolais, peuple africain, peuple noir, soki tomitiki epai ya Nkolo te, mawa ezali. Makambo oyo ezose passe, bandeko na ngai, tozosolola en tant que bato oyo toza mpe koyeba bonzambe, totala mosika. Pourquoi makambo ya boye ekomela libota, bana oyo baza na poto? Eza te ke non, na nzela totambolaka, papa, mama, tokokondane, kojuge te, mais liwa ntango eyaka elakaka te, ezalaka na biloko ebele elandaka. Mais en tant que mwana poto, basignaux ezali oyo ezalaka ke baza koprévenir, train eza koya, okoki koleka te. Toyebi te eske basignalaki te to basignalaki, mais etuti mwana e mwana akufi sur place. Tala makambo oyo, bino baoyo bozali bapasteur, bafrère en Christ, baoyo boyebi bonzambe, tobatela bana na biso. Eloko nini oyo tokosala ya kotikela bana soki héritage ya losambo te? En tout cas, ngai papa Radi nabimeli bino na sango ya ndeko ya mwana biso oyo. Topartage, tocompatir na famille oyo basili kobungisa mwana. Bandeko na ngai, ezali facile te ya kobungisa mwana oyo okolisi 18 ans. Tala nzoto ya mwana, aza lokola moto aza 22 ans, mais mwana poto e asili kotutama. Yango toye mpo topartage e mpe kolendisa baparent mosusu mpe kolakisa bato nyonso bakimela epai ya Nzambe, parce que moment oyo makambo ebele ya mabe eza koya kose passe. Soki Nkolo te, moto mosusu akozala te. Mobombi na yo aza nani? Yango mobombi na yo azali Nzambe. Tosengi na Nzambe oyo abombaka biso, abomba biso. Nzambe atika biso te. Makila ya Jésus Christ de Nazareth ezipa biso. Tala mwana oyo akei, atiki mama na pota na motema. Ata bakopesa ye bambongo, mbongo ekosomba mwana te, ekozongisa mwana te. Mais yango tosengi na communauté congolais, congolaise oyo bayebaki famille oyo, bamonaki, bayebi mama na ye, oyo bayebaki ensemble, tolakisi image oyo kaka ndenge toza bapanzisa yango mpo tozwa na temps ya kocommuniquer, na cadre ya communiquer mpe ya kosignale bandeko nyonso partout bazali ke tobungisi moko ya bana na biso, bandeko na biso, baleki na biso oyo bazalaki na bavie na maboko na bango, akei. Bongo yo oza na biso ensemble, ndeko na ngai, tokimela epai ya Jésus Christ, tokimela epai. Temps oyo eza kotala Nzambe ya solo. Zala na biso ensemble, kobima te. Ndeko na ngai, partage video, commente video, like video, ezali kosunga ngai. Kozala te ka jour oyo nakufi nde olakisa papa Radi aza malamu te, ndeko atiki biso. Mais toza bino ensemble. Nzambe alola azala bino. Tozala toujours ensemble, komotive mpe kolakisa na biso communauté. Bandeko na ngai, Mobombi ezali yo, mobombi ezali yo, mobombi ezali yo. Eyaya yo bombanga na se ya loboko na yo, eyaya yo bombanga na se ya loboko na yo, po ete moto asimbanga te, po ete moto amonanga te. Mobombi ezali yo. Baluka bomoi na ngai kobebisa ngai, Yesu. Yesu e. Batimoli mabulu balongola molimo na nga na mokili. Yaya yo bomi nga mobomi ye. Yesu e nanga. Yesu e. Obomanga na se ya makolo na yo e. Yesu e. Opesanga kombo mosusu ya sika moponami na yo yaya e yaya e nanga papa e Yesu e nanga nzambe papa ya bana bitike jalise yo mobombi mobali ya baveuve ezali se yo mobombi ye mobombi mobombi nanga Yesu mobombi mobombi nanga ezali se yo.